Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Okikole Kole kukongo ya mwenyika. Mwana kakizole leko. Ina ya tena mani mumbandwe. Mufuluza kanda ya Kongo. Mufuluza kanda ya Kongo. Ondita Ina kukongo ya mwenyika. Mwana kakizole leko. Ina ya tena mani mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Okiaje Kongo ya mwenyika. Mwana kakizole leko. Ina ya tena mani mumbandwe. Tonga kanda ya Kongo. Tonga kanda ya Kongo. Otombe Kongo ya mwenyika. Kakizole leko. Ina ya tena mani mumbandwe. Musonga tonde kukongo. Musonga tonde kukongo. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kungwame bundu ya Congo oyo ezali solo pena instrument monene ya kwatulendo. En tout cas bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa mibale ya mposo mokolo mwa tuku mibale na moko ya sanza ya yambo mobu ya koto mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku mine na mine elingi koloba ete ngonga ya motoba na miniti tuku mine na mine ya sima ya nzanga ezali wa bino mbuta bopele bobala oyo elingi koloba malamu koloba. En tout cas bama batata bandeko tokiti mpona ete tokoka solo pena en tout cas kosolola na bino ne fils que 30 minutes bama batata bandeko pona mokolo mwa lelo. Alors topesi nano bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso balandi ya engunduka monene ya bakulu. Lelo tozalobe na sixième mibale ya kosolola bama batata bandeko. Sujet ya liboso tokosala nano mwa analyse na discours ya Monsieur Chilombo alias Félix, donc l'usurpateur wana bama batata bandeko oyo akendaki kosala kuna na mboka ya Londres bama batata bandeko bana lisanga timate pa wapi. En tout cas moto oyo babengi Chilombo alias Félix ake ko déclarer kuna ete en tout cas ba Nyamulenge bazali ba Congolais vraiment bama batata bandeko bazali bandeko na biso bazali ba Congolais. Donc voilà bama batata bandeko bana lisanga timate tokomekana ko décortiquer ndenge nini ba Nyamulenge bazali ba Congolais. Tiko tomekana ko décortiquer yango ne fils que 5 à 6 minutes. Après bama batata bandeko tokoleka penda na lombangu solo penda na message un compatriote na constat oyo asali solo pena na mboka ya Paris na cimetière ya
ya cimetière ya na bosani kombo na yango me tokozwa kombo na yango bamama batata bandeko epai wapi ye kuna akendaki kuna na kati na cimetière wana epai wapi bakendaki solo mpenza koasiste solo mpenza en tout cas na liwa ya ndeko na bango moko epai wapi en tout cas ake kosala constat epai wapi en tout cas banani ba gardien ya cimetière bainforme ye ndenge nini ebele ya bakongolais bazali kokufa eske tozali kosala vraiment tozotia ka na esika wana alors tokotiela bino solo mpenza en tout cas audio na yango bokoyoka bongo tokosala bacommentaire na ntango audio wana ekosila. Voilà les deux sujets oyo tomemeli bino en tout cas na pokwa na lelo epuis mpo na bakongodi etu bamama batata bandeko effectivement nazwaki bakongodi etu ezali na nzela ya whatsapp mais ezali bakongodi etu oyo ezali na bafoto. Alors ezali très difficile mpo na ete nakoka solo mpenza kosala émission na bakongodi etu oyo ezali na ya bafoto batindeli biso na bawhatsapp eza très difficile donc bakongodi etu ekomi nano na site ya tout mama cité yango wana tozali kozela nano bakongodi etu ekoma na nzela officielle donc na côté ya tout mama cité oyo azali solo mpenza chargé ya bulletin d'information. Il y a le grand maître Fumumanda Semi, donc le président de la République fédérale du Congo. Voilà concernant Pona Congo Dieto. Alors, concernant l'information, tout le monde Sabino Kuna Namboka ya Pumbu, donc na Kinshasa, donc le président de la République fédérale du Congo, Nemwanda Semi, donc va prêter bientôt, en tout cas, son serment. Dans 2 semaines, bama batata bandeko bana lisanga antimati. Lelo ezali solo pendant le 21, na kanisi en tout cas na mois prochain, mois de février, donc le grand maître Fumumanda Semi, donc le chef de l'État, le président de la République fédérale du Congo, a prêté serment. Alors donc, bayo baza komona yango lokola maseki, ba komona yango na mpoasa na miso bama batata bandeko qui vivra verra bama batata bandeko. Donc tozali ko yebisa na bandeko na biso bakoka ko se préparer ba bongama pour un grand événement et puis en tout cas tout ko célébrer la victoire donc l'indépendance totale autour bandai kozela longwa kala bama batata bandeko bana lisanga timati. Préparons-nous donc na un grand événement bama batata bandeko kimpanza ya solo bama batata bandeko ezali koya. Alors baimboka beaucoup akosepela donc bozui mokonzi ya solo oyo akomema bino solo pena na kimia oyo akomema bino solo pena na développement. Alors donc ezali Nemwanda Semi bolo bazokanisa ke biso tozali koloba makambo ya ndoto ya baba ndenge bomesana koloba. Alors boko lota pe ndoto ya baba ngo malamu mokolo wana bama batata bandeko boko sepela boko loba ete oh mbuta bopere obala yo zaki na raison ozala pe na courage ya kopesa ngai solo pena raison bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Yango tozali kosenga solo pena bandeko na biso banso oyo balandaka le grand maître Fumumanda Semi esengeli ete bakoka koya kotia koni mpona ete tokoka kopelisa moto mpo ete baimboka bakoka koyeba événement munene ezali koya na kati na mboka na biso bama batata bandeko. Alors bovanda l'écart te yango wana en tout cas to lansaki un appel solennel na bandeko na biso banso pour ete tokoka ko travailler ensemble pendant que ba oyo mususu o baza kolanda ba usurpateur bazali solo pena ko betela bango tangwa et pourtant biso tozali na bon chemin. Alors to kanga monoko te bama batata bandeko boya to pelisa moto pour ete to tombola solo pena en tout cas lokumu na biso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lokumu ezali koya en tout cas promesse oyo le Nemwanda Congo apesaka yango ezali koya ezali na nzela bama batata bandeko kala mingi te toza komona yango bama batata bandeko. Donc voilà bama batata bandeko esengeli to alerte na bandeko na biso baza déjà au courant pour ete babongama solo pena na ko fêter grand événement matondo mingi na bino banso on ezalaki tout simplement annonce tukoyi kopesa bino bama batata bandeko tokoti na bitu ya sujet bama batata bandeko ya mokolo malelo discours ya monsieur Tshilombo alias Félix na mboka ya Londres. Monsieur Tshilombo alias Félix alobi ete Banyamulenge bazali ba Congolais.
Alors bama batata bandeko soki totali sikoyo na mboka na biso tozali composé na baetini, tozali composé na batribi. Alors sikoyo banyamulenge bazali donc na etini nini bango babengami o la communauté banyamulenge. Ok, pa na biso na mboka na biso tozalaka na communauté te, tozalaka soit na baetini soit na batribi. Et qui dit tribi ezali donc libota. Et libota wana ezali libota naturel. Bama batata bandeko. Alors sikoyo bakokoma communauté ndenge nini. Qui dit communauté ezali bato moko bauti esika songolo baye na esika pakala baye kokuta bayumboka bango bafandi en communauté. Sikoyo ye Chilombo akoloba ete banyamulenge bazali ba congolais na lolenge kani. Cela veut dire que M. Chilombo alias Félix apesi feu vert na bato lokola bakunda batware, apesi feu vert na bato lokola batangana, apesi feu vert na bato lokola ba rubewa, apesi feu vert na bao nyonso tu baza kokenda kozwaka mindoki mpona koboma bakolo mboka na mboka na bango, koboma babembe, koboma barega, koboma bafurero. Donc apesi bango feu vert. Apesi exemple alobi ete eza lokola biso toye na bamboka bapaya tozwi ba nationalité, alors donc tokomi ba citoyen en part entier ya mboka wana. Tozwa bandeko na biso baza na kati na mboka ya Belgique bazwa nationalité belge. Est-ce que bosi bomona bandeko na biso baza na mboka ya Belgique o bazwa nationalité belge bake kozwa mindoki mpona ete ba revendiquer un territoire songolo, un territoire pakala na mboka ya Belgique? Bama batata bandeko, est-ce que bomoni bandeko na biso baza na kati na mboka ya Belgique o baza pe na nationalité te, o baza kopesa bango pe nationalité te, bake kozwa mindoki mpo ba revendiquer nationalité belge? Monsieur Chilombo, soyons un peu sérieux. Bama batata bandeko na bao baza kolanda ye na yebite soko baza na problème na mutu. Bama batata bandeko bana isanga atimata. Bomoni donc mbeba oyo bato wana bao bozo kobenga banyamulenge o bazali donc banyarwanda basali na kati na mboka. Oui, tozali biso baso banoir, comme dit le grand maître Fumana Tsembe, le président de la République fédérale du Congo, ake tokoki komona te banoir basentretuer entre bango. Tokoki komona te, tokoki kolinga te ke baindo basentretuer entre bango. Soki ba tuchi na mboka ya Rwanda baza na territoire muke et que densité ya population ezali ebele, ezali te ke baya kozwa territoire ya baninga par ruse, par la force des armes, wana tuka koki kondima yango te. Baza bandeko na biso soki baza na posa ya eteni ya mabele, po biso toza na mabele ebele, ekopase par kinzozi ya baindo, ekopase par la négociation, ekopase par kosolola. Ah bandeko, bomoni biso population ezali ebele, alors donc tozo zanga mabele. Alors boko solola ndenge nini bino pe baimboka boko vanda pona ete boko kasolo pena en tout cas kokabela ngo mwa eteni ya mabele. Mais oyo ya kokenda kozwa mindoki na mapaya po boboma baikolo mboka na loma bobotolo bango mabele par ruse. Non, oyo wana en tout cas ta mokili moko te oyo tata nzambe apontulenda sala akoki kondima yango. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, botala ndenge bato wana ba te bandeko na biso kuna na Kivu na maboka batuti bango na maboka. Botala ndenge bapasoli basi ya bandeko na biso oyo ya Kivu kuna mabumu kobimisa bana vivant koboma. De pareils crimes. Bama batata bandeko, yo koloba ete bato wana baza bandeko na hein? Non, il faut d'abord ba réparer nano ba mbeba na bango basali. Tofandi na kinzonzi ba réparer ba faute na bango, ba ndimi ba toro basali. Alors donc tokoya ko résoudre nde ba problème na bango bama tata bando. Et non, la nationalité on donne pas ça en bloc.
Donc esalemaka individuellement batala banani oyo basali mbeba bao basali mbeba te bao basali bambeba bakokozwa nationalité te bao basali mbeba oyo basali mbeba bakokozwa nationalité te bao basali mbeba te bango nde bakozwa nationalité bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc moto babengi Tshilombo azali mpenza na incapacité notoire ya koappréhender les choses oyo babengi la nationalité bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Yango namonaki tango ye a tenir parole baye kuna na kati ya salle na balanda ngulu na ye bamama batata bandeko. Et d'ailleurs la plupart ya bato bakendaki kuna, donc bakendaki mpo bakabela bango mwa lopata oyo aye koassiste bapesi ye $400 €400 bamama batata bandeko. Donc voilà bokonzi yango yo kotambusa yango na kanyaka. Alors ezali somo mpe ezali pasi mingi ya kotala bandeko, mais bientôt en tout cas tozo mettre fait na bozoberi wana bamama batata bandeko toza kopesa sikoyo vraiment mwana ya Congo lokumu epa wapi en tout cas oyo akozwa mokonzi na ye Nkwatulendo, le président de la République du Congo ne Mwanda Nsemi. Voilà bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo wana ezalaki solo pena en tout cas moi analyse na mokuse pour comprendre ndenge nini moto oyo Tshilombo aza komema biso omoni deal oyo ye asigné na bapaya, donc aye kobimisa yango na mpwasa bamama batata bandeko. Donc oyo aza na miso ya komona te au moins que peut-être aza na problème na mutu. Voilà bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Toleki solo pena en tout cas na deuxième sujet na biso. Boyebi deuxième sujet na biso toko projecter solo pena en tout cas vidéo moko awa bamama batata bandeko epai wapi en tout cas ndeko oyo alerte biso. Na alerte oyo alerte biso bamama batata bandeko soki bolandi prophétie ya Fumu Kimbangu alobaka eloko oyo. Alobi bana na biso bakokenda na mboka bapaya en tout cas kuna epai bango bakokende en tout cas kufa ekolanda bango ya kosakana te. Ebele bakozonga mboka te pe ebele bakomona libota na bango te. Alors bamama batata bandeko nyonso oyo Mbulusu Kimbangu abikolaki eza obeko kokisama. Alors bolimbisi bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo tozali komona ete moko wa biso azali kobenga biso solo pena na nzela ya telefone toyebi te soki akoki kolimbisa biso tosilisa nano manaka bongo tokoyeba solo pena en tout cas koyamba ye matondo mingi mbutama yamba kuna na mboka ya Allemagne. Donc tozali kokoba bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc to projecter bino solo pena en tout cas message alerte oyo ndeko ya pesi biso bamama batata bandeko tolanda na bokebi nyonso. En tout cas technique balancer biso solo pena en tout cas message oyo ya ndeko na biso oyo bamama batata bandeko tolanda biso bazo. Ba ndeko nyonso bonjour bonsoir. Message oyo est un message moko très important à nos frères et sœurs congolais, congolaises. Juste pour vous partager quelque chose qui m'a beaucoup touché, au point que dans la somme moko boye na qui m'a lili na lingai ko gardango nanga moko te. Na mona ki ezaki très utile. On a partagé mon biso nyonso et tout meka ko ça la large diffusion. Par moment tozo diffuser ba makamusu ezanga tina mingi te, ba masolo ba couple ba vie ba ninga. Mais réflexion oyo eza tellement importante vie ndenge na zeli. J'habite Paris depuis de très longues dates. Na kendeki kotala bandeko nanga moko na komi kuna li solo na kuti kuna mdesenginga a partagé na bino makambo. C'est que ndeko moko ya biso ya mwasi
akendaki na enterrement moko juste samedi ya lobby parce que aujourd'hui toza dimanche 12 et que makamnato bamne esalami samedi ya lobby 11 janvier 2020. Oui, ndeko wana akendeki na enterrement bakendeki kokunda ndeko moko ya biso akufaki a cimetière ya Pantin. Na ba oyo bafandi na Paris bayebi cimetière ya Pantin. Bakomi kuna boye ba gardien ya cimetière ya Pantin baza bikolo ebele moko na kati na bango to mibale bazaki ba Camerounais. Babandi koyebisa bandeko na biso ba Congolais. Mais vous les Congolais on vous comprend pas. Biso toza ba gardien na cimetière oyo. Bozoya ko enterrer batu. Boza déjà ebele et bozo zala très bien habillé, sapé, ba souki bilamba cher. Ba mususu même ba obunda na cimetière, ba mususu ba problème andenge na ndenge zo salama. Et là au moto biso tomi tozali komi tout na état ba gardien cimetière. Tobi to yebite soki ba Congolais bazali ko réfléchir na likambo to soki ba oye bango. Alobi tozali ko kunda au moins 50 Congolais par semaine. Je pèse mes mots et je le répète. Tozali ko enterrer au moins 50 Congolais par semaine. Tozo compter. Alobi trop, c'est trop, c'est trop et commis trop. Alobi botala likambo bien. 50 autres tozoloba eza kaka na cimetière oyo ya Pantin. Aussi longtemps, la cimetière musu eza sans compter au ba okufe pa na bino. Bon moni te ke ba okufe belé. Comment vous réfléchissez pas à ça? Bon mona lobi nango to moni su bato baye balata pe kitoko ba discuter nango pe ba kenda bango bamsu ba omela masanga bamsu bazo yemba banzembo. Balobi ekomi ko choquer biso. Yango to lingi to interpeller bino. Balobi ba chinois bazebele na mboko. Mais tant tozo tanga na dessin ba chinois tozo kundaka ba chinois au nombre de 4 par mois. Aussi longtemps ba Congolais baza au moins 50 par semaine. Balobi faut bon réfléchir bien. Mais wana cimetière ka ya Pantin. Tala siko cimetière à Père Lachaise, tala cimetière ya Evry, tala cimetière ya Grande Borne, tala. Abi bon réfléchir na likambo malamu mingi. Na yoka ki malili na zaki na mwasi na ngana baninga na nga. Na lobi na otika likambo na ngai moko te. Yango na lobaki na kabolango. To yokango. Et total dans la mesure du possible ya omemango musika. S'il faut comme na mato ya bakondi. Et comment? Yami balé. Ce que vous avez un doute, et alors simple. Kende na cimetière à Pantin, ou ce bouquet prochain en enterrement, salango discrètement. Mais quand on tourne, à vigile, ya cimetière, ya Pantin, ba ipsao. Ba de kona balobi, et comme à niveau même que maire ya Pantin, a komoni kolinga koboya, ko faire voter la mairie, ba banda ko refuser neti, bibemba ba Congolais, pour komi trop. Alors, il que retourne sur les cimetières. On a un lobby que peut-être retourne sur les cimetières. Vous vous rendez compte? On a besoin de réfléchir total. Si ça cache quoi derrière et pourquoi seulement les Congolais. Message on a zaki dans le Sukiwana. Donc, c'est important à partager la vie de mais là, on a un backstasiko et zandi. Quand on réfléchit dans moi, si on a tout le monde qui est cause là. Total la bablo na soto ulia. To ba o balingi kolia ka biloko mboka totala. Na opes exemple mo biso stoke na osomba ba cotis na Belgique. Mais to remarqué na bambula no so na sai na Paris so na ke somba ba cotis na Belgique. Ata mundele moko ya ka osomba mbazati. To ba jambo na biso minene. Mundele ata moko ya ka osomba ngo azati. To mituna la question te. Question mi balé. Ba fimaka ba viande wana ndenge nini. Comme preuve, kamata viande à cotis. Tiango na maya moto. Ozoto kisango. Tala couleur ebimisaka.
Et puis sa couleur moko ezeba te couleur chocolat rouge obi ba fima kango na nini mais bato bazo ta Allemagne Italie Londres na ba valise a minene bazo ya somba ba cotis ba o defisango na za contre bato bateka ba cotis na Belgique te mais na biga à to réfléchir peut-être me ko kabula message na bato mingi si faut comme pas président Félix et comment nzamba pambola biso pensez vraiment ya comme ça message na mutu nyonso tout le monde va prévenir aucun matière à pantin de yeba mais pas en groupe pas en désordre pour nouvelle et que de musique. Que Dieu nous bénisse et que Dieu nous ouvre les yeux aussi à comprendre qu'est-ce qui se passe sur nous Congolais. Merci. Matondo mingi ndeko na réflexion na yo. Voilà bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Et sengi to réfléchir là-dessus. Soki likama ekomeli bino na mboka esengeli tofandaka to réfléchir to kanisa tozalaka toujours na habitude que ata likama ekomeli biso tozaba kobina makambo batikeli biso kaka mwana kobina tozaba koganga tolobaka malembe te togangaka kaka mais tofanda to réfléchir tosala banalise de choses tosalaka yango te tala na mboka tozomona ete il y a beaucoup de morts d'hommes. Tozomona ete mopaya eko koza biso, mopaya mwana tuti rwandais. Tozomona ete Chilombo yibi maponami, a gagné na maponami te, a ke ko signé ba diri na mopaya. Tozo vanda te to réfléchir saka te. Tozana kati ya mboka, tozana un tout mois fumu mandasemi. Parce que le journal et la télévision est dénigré, allez, biso, to va to réfléchir, to vandi to réfléchir, biso pe to la ninjera to komi ko dénigré. To moni nini, bande komo susu na diaspora, hein? Ba sali mo télévision na bango, po bali akami solo. Alors, sujet ezalité, il faut pas luka sujet. Oyo ya ko dénigrer un tout mois biso pe to fandi to réfléchir te to ndimi ingeta to vanda ka to réfléchir saka te et sengeli to réfléchir ndeko ya sali constat parce que ba informer na bande ko na biso baindo ba Camerounais o ba sala ka kuna parce que bazali ko s'inquiéter et likama oyo ezalaka déjà prophétisé par Fumu Kimba que tokoya na mikili ya poto ebele bakomona bakozonga te pe bakomona mabota na bango te. Il aura beaucoup de mortalité. Yango toza komona ba mama tata bana. Alors to vanda ka te to réfléchir. Siko to vanda to réfléchir. Ndekwa pousser raisonnement sur biloko akolia. Parce que modèle wana bozala mboka abato bozala kakana esika obino bokenda kaka kosomba biloko esika moko olie boli aka biloko oyo bato nyonso tu pe baza kolia no bino na kwena bino wana bosombaka biloko wana et puis biloko wana esika basalaka yango boyebi te apesa exemple wana viande fumée wana esika bakendaka kofime yango boyebi te mais ye apesi kaka viande fumée ngana kokenda ko beaucoup plus loin bama batata bandeko bakwanga oyo bino bokendaka kosomba bolei bakwanga boyebi te ndenge ni balambeli yango boyebi te ndenge basali yango bokei kosomba bolei est-ce que boyebi biloko nini eza na kati ça fait partie n'est-ce pas ya mortalité ya bandeko na biso biloko akolia batilapia oyo basalaka yango kuna na bachinois bango moko baliaka te et puis batilapia wana donc batia baproduit nocif oyo balesaka nango batilapia wana mpo bavimba baya minene mais biso tala ndenge tovandelaka yango kosomba yango kovandela yango ça fait partie n'est-ce pas ya dégâts na banzoto na biso
basemulu oyo ya basaki ya minene ezali destiné mpona bangulu biso tozokenda kosomba kotia yango na ndako tolia nyonso wana ezali mpona nini koluka koekonomize il faut kokende kosomba basaki ya minene wana ya basemulu ok bango moko baliaka yango te parce que ezali destiné mpona kolesa bangulu mpo bangulu bavimba bama batata bandeko bapondu oyo bozo kosomba pondu boyebi te banani basali yango bozokenda kosomba bolamba yango mpo bolia ezofaire partie ya dégâts na kati ya nzoto boyebi bato bazokonza bino kuna na mboka bazali rusé. Alors donc ils utilisent les produits alimentaires mpona kobebisa biso esengeli tozwa mayele bana batata bana esengeli to réfléchir là-dessus. Il faut kokolisa makanisi mosika bama batata bana boza na mboka bapaya bokenda kosombaka biloko esika bato nyonso tu basombaka esika bakolo mboka basombaka biloko bino mpe bokenda kosomba kaka wana eza te kono moto moko mundele moko donc aya kolivre kaka biloko epai ya bino baindo bino mpe bozosala kaka bakomande epai ya moto wana mais on peut utiliser moto wana pour que adétruire bino bama batata bandeko. Et plus encore bandeko na biso bazali responsable aussi bama batata bandeko bayebi ke biloko wana mpe eza mabe me bake kosomba kaka mpo bapesa bandeko na bango balia kaka babeba. Voilà manque ya kose protéger mutuellement bama batata bandeko ndeko ya suki kaka na bakotisi et voilà nga na élargir na baproduit ebele to réfléchir biso nyonso lokola ndenge ndeko ya réfléchir azaki meme na moi hésitation kokenda beaucoup plus loin kasi nga na memi bino mpe na raisonnement aussi beaucoup plus loin to raisonner na esika wana basemulu wana basaki ya minene cessez de les manger ezali destiné mpona banyama bozosomba yango parce que pasi yango wana bolingi mpe koprotege bafoye na bino te comment pase kokoya te olie boprotege bafoye na bino bozoprotege bafoye te bamama bazoboma mabala mpo batikala bango moko tout en pensant que non soki atikali ye moko akozwaka bambongo oyo akotongaka baappartement na mboka. Ça fait partie ya prophétie bamama batata bandeko ete tokoperdre bamerce na biso bamama bakomi kobenganaka bamibali na bango na ndako mpo batikala bango moko na bana bakomi nde donc commerce na bango fa bota bana ebele pour que akalkile amoni ke akozwaka bambongo ebele oyo ekopermettre ye mpo atonga soki baimmeuble na mboka bamama tata bana etango mpa kotika na bana wana et voilà azali en mesure ya kosupporte bana yango te bana bakomi miterengano bakomi badéléquent. Alors donc esengeli bamama batata bandeko to réfléchir là-dessus yango nomona ntango otikali ye moko akaosombaka bakotisi wana parce que ana moyen mosusu te fasomba bakotisi mpo économiser kaka akosombaka basaki wana ya minene ya bangulu kaka mpo économiser kaka kosombaka bapondu wana tondisa na ndako mpo aliaka mpo économiser kosombaka bakwanga babiloko wana nyonso to empoisonné et contrôleza te alors voilà on meurt tozokufa donc na désordre tozokufa na désordre. Alors nakanisi à partir ya message oyo à partir ya investigation oyo ndeko asali nakanisi kote ya moko na biso mais eloko na biso moko ezali matoi mangbongi toza na mitu makasi trop tolingaka koyoka te tozomona yango le grand maître Fumana Sema azoteya na mboka azolakisa bino
me matoi mangbongi kaka bozo koyoka te. Matoi mangbongi. Alors matoi mangbongi ememaka biso toujours na nzela wana oyo ndeko ake kosala constat na cimetière ya Pantin. Alors mama batata bandeko nakanisi awa tozwi mateya eteya biso bama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Matondo mingi na bino banso oyo bolandi biso tala oyo na memelaki bino soro pena tuka na pokwa na ero yango oyo. Alors tokokutana bino lisusu mokolo malobi bama batata bandeko toujours na édition mosusu na kati ya Congo bololo. Donc voilà bama batata bandeko, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumomanda Semi, le chef de l'État de la République fédérale du Congo, et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Congo,